Bote na mlandinyo ya tokomi wapi eza oabino e penge Fofana na banza keno tozalaki na mwana mboka e trésor zolozolo elema ya suka obolandaki biso ezalaki na météo tango tokendaki pona réclamation ya population mambo etali présence ya Athènes na cité lelo na ye eza week-end après repère de téléphone bazongisi nga awa na luka docteur Kabe po tomoni mingi na mboka na biso AVC epai problème epe ya hépatite na ba parents bayebi hépatite ezalaka nini mukolo to mwana docteur Kabe alobaka toujours en général que non azawana pona ba maladie auto be ba maladie incurable maladie ezalaka ya makasi obo na hôpital bazoko kate mais phénomène et miracle zani docteur Kabe azako salisa ba maladie wana nakana ba titi na biso ya mboka aussi lota zambezo koma munene bakisi pezo koma ebele mais sengeli oyeba nzete na nzete esalaka nini mwana mboka docteur Kabe mbote ndeko Fofana mbote ndeko Mobile c'est le temple du roi Salomon Zamba Nanguya c'est le grand maison mbote ndeko zana kimia oh maison ça bien sans problème aussi le taba congolais baza kobela aussi le ta zamba taba moto suka matite ebotaka merci papa yo continuer toujours ko il fait des zamba ils ont tradi Kabe on a pesi yango tradi Kabe pona nini nde wananga matite za lokola penza mbeto na ngai eza penza orie ya docteur Kabe na lali penza na ramoki na matite eloko nayebisaka bato boye na mokili penza oyo nayebisaka bino peke eza mokili ya Nzambe na mokili ndimaka Nzambe azali mpona ngai Kabe nazokwaka Nzambe ndeko na ngai problème olobi ya drépanocytose ou bien anémie SS toza na traitement curatif mpona drépanocytose ou bien anémie SS. Tango kolanda message kondima te lobeza message ya lukuta tokutana bandeko ya SS problème etali ya groupe sanguin nalobi bosuki sanga nalobi yango nde nayebisaka bato boye zala interprète ya ndeko na yo ayokaka munoko ya mboka asa l'interprète na nini olie ba congolais bato bazokanisa oyo yebi munoko ya mboka na ngai te asa l'interprète ya inflamme nani bandeko na bino nokola exemple typique topesi na bandeko bino ba nani États-Unis balobaka anglais Canada balobaka anglais France balobaka français Angleterre balobaka nalobi boye bazala ba interprète na bango eza message ya grand maître oazoyoka lingala ayebisa moninga nalobi boye eza message ya grand maison nakodénonce bongo nakozonga nsima te yango natunaki ndeko na yo moko ntango jésus abandaki koloba bandaki koloba na monoko ya nini bainterprète wana bayaki mpo na nini ntango bamemelaka oyo moto aza na anémie ntango bamemelaka oyo moto aza na hépatite surtout lelo na Kisasa ozomona mwana 18 ans 25 ans AVC docteur Kabe bato mosusu bazokanisaka na ntongo boye tokuta ata bapolisier batondaki bakangi docteur Kabe boloko oyebi yango te nzela ya morgue oyebi yango te nzela ya cimetière oyebi yango te oyebi koya toujours Kabamba Bokassa na biro na yo pe comment bato ndenge batondaka pe bato bazotémoigner secret na ezani secret eza vérité nazalaka commerçant te nazalaka dramatifere te kaka mosala naza nango nde esalamaka bongo yango nde nadenosaka boye mokili ekotikala ya Nzambe sekwe na sekwe nazolobela bato baza santé na bango eza normal te na ye mpona kozwa lobiko ya mwana na ye kozwa bakisi mpona mwana mama mwana ngo abana obela maladi nini mwana alaki kobela maladi ya SS oyo babengi drépanocytose abandi kobela depuis botama na ye mais depuis na ye na centre awa
mwana azobela lisusu te nakomi kimia nakomi olala pongi plus nalaki kolala te. Mama, makambo oloba ya makambo minene bato balobaka anémie SS esilaka te mais ndenge oyo monaka bandi na lelo toali awa mama yebisa bandeko mosusu eske makambo oloba eza ya solo nga na expérimenté monene ya ndako eto ya clinique ya docteur Kabe po depuis na bandi awa mwana baprise esili mwana komi bien nga moko mpe na bandaki kobela maladi mosusu mpona mwana kaka wana soki alali te nga mpe nazolala te batension ezomata sikoyo nakomi kimia mwana mpe azwi kimia. Nzambe ya monene ndenge lelo nati lisu makolo na bisika oyo nzambe adi nalaki lisu na espoir ya nzoto na ngai te parce que imagine toi moto asali 90 jours 3 mois atia mai na monoko te eloko ata moko na monoko te mais nzambe azotikanga na bomoi bamisusu a 2 jours 1 semaine basi bakwei tu me nga nasali 90 jours 3 mois eloko te mosala na nga kaka kosanzaka bilia wana so naliuki mwa apeti so bamembeli ngango soki mopusana pembe na nga na bandika kolela na molela solo ya bilia wana te na bamafuta wana eya lisusu kote na nga te maintenant nakie église paster papa na biso esika oyo nga nasambelaka atindi biso kote ya docteur Kabe obokende nga na ndeko na nga moko na potopoto donc kuna nga na espoir kuna na baespérance ya kuna biso wana bokende parce que journal lelo ya kovanda liso na kati ya église ya te bokende seke atalaki maintenant tolia awa toyaka awa kote ya docteur Kabe premier jour wana nga nalaki moyen te opesi biso mwa kisi wana tozonga ndako esimbi te petit sœur le lendemain azongeli lisusu awa ayi lisusu bakisi deuxième tisane wana nakende ndako vers moko mibale nga na se retrouve ti lelo kote ya libumu eya lisusu te na mobandoli ya mwa morso afufu moko ti jusqu'aujourd'hui balobi na biso yo moto memi ndeko yaya na yo oyo awa okoki explique biso likambo yango ezalaki ndenge nini nazo abanda obelani abandaka ndenge maladi ebandaka comme ngai tola ndako moko te nayika kotaya na okute na kati ya ndako natini nini esala onga libumu depuis quel jour yalaka samedi o ebanda depuis jeudi omelini oyo namelikisi te efali na dio eya tokendani clinique soki clinique na oyo yali palu donc bamwa bandenge na basali traitement palu pendant 5 jours vraiment kinyati après na 6e jour wana vraiment alai moyen te tokie hôpital ataranga oli te oyo eza ka na biso te latini Blanche Gomez UCH tokie comme ala déjà na baintervention baopéré déjà 4 fois maintenant là deuxième opération wana tosalaka yango na hôpital militaire fallait tozonga hôpital militaire côté basalaki opération bakodemande baexamen type échographie bayokute na microlithias na raie gauche c'est-à-dire daa na libanga na raie gauche na polypathie fonctionnelle bapesi batraitement tosali 2 semaines hôpital militaire kimia te bazongisi babimisi biso ndako vraiment eya asali depuis le 4 mars si mokolo ezalaki wana esalaka 3 mois et demi eya atiaka eloko na monoko lere na yi mpe juste tokóma na église lere toa na église baprière te pasteur na biso abiti nga na moninga moko asalaka na ndenge ya batisan komoni docteur Kabe asute biso l'hôpital clinique toyi mpe na clinique premier jour wana bapesi biso traitement lere bapesa traitement premier jour nazongi ndako napesi vraiment esimbaka te le même lobi nango nazonga lisusu bachange biso tisane lere nakeka na concert napesi verre ya liboso na ntongo ya midi wana moto ala olia te na meme na bafoto alanga na telefone awa ala olia te aloba esu te vraiment soki omoni ye premier jour toyakaka moto to alaka na kati ya sale oyo vraiment ala omona meme lere totelema na rava na nini mpona koluka taxi vraiment tosala meme na 2 heures tuna koluka taxi batwaki biso te lere obima na baba jusonke moto tu
attirer attention à moto ya kana yi ya belika 2 pots ya tisane wana vraiment silence kimia pasteur pa lobi ti lelo bo biso tofanda na kati église alobi bokie kuna nani à travers ba tisane na ba prière de aujourd'hui lika na deuxième pot ya tisane wana au grande sœur le même jour tomo osula amo fanda to alo sokola te to sokola makambo tout penza toyaki komema na komema mais amo tambola ye moko amo sokola na ndako akoma même kolamba asokola bilamba na tokema na tibu asokoli bilamba donc avini kimia na batizane ya docteur Kabi moto ayebisi ngai moto ayakaki na papa na docteur Kabi ye alaki na maladi ya sucre balaki kobenga mwasi wana ana sida mwasi yango akondaki abebaki biso na ye tolaki kobela maladi moko ye ayi kosoigner akomi bien ayi kote na nga namoni akomi kitoko nzoto ezongi natuni ye me mama yo osali ndenge nini mpo na kokoma boye alobi na nga ke tokende esika moko na rue dispensaire docteur Kabe aza kuna akosoigner yo nalobi nga nalaka moto ya tembe tokende ngai nazwi nzela na ye awa me awa nga nazosentir nzoto na ngai sucre esili nazongeli biloko na ngai ya sucre esili na nzoto me bato oyo bazosuivre ngai bazolandela biso baza na diabete baza na makambo ya sucre wana bayaka na docteur Kabe ndenge biso toyi awa nzoto ezongi sucre esili na nzoto nani esero makasi na banda kokangama te na ndako ozwa zemi te diabete oyo docteur ayesanga epo ozwa zemi eza mpasi nalandi docteur Kabe na tele nabengi docteur Kabe asinga yaka awa okozwa solution na ye awa docteur Kabe apesinga bakisi na meli nakangami nakomi na zemi ya 3 mois boso na banda kokangama te donc bakisa docteur Kabe esulinga merci papa merci diabete pe kitinga na normal nayoka su ba vertige te eloko te nde na ndoyoka liboso mais ala na mili bakisa docteur Kabe diabete kitinga ekominga bien nazwi mpe zemi nakangami zemi evandi kango ememinga kota docteur Kabe namonaki kaka na tele azoleka na 10 euro nabengi na telefone kango ememinga awa eza mpona caisse de mariage nayakaki awa ezalaki ,86 donc depuis na ye awa changement namoni changement na mayeba kisi na di lobiko donc bolanda oyo bazolobaka te ti oyo bazokoseza yango nga ezwi guérison na grâce ya papa Kabe bato ebele bazolobaki docteur Kabe akabela bato bambongo mpona baya kotemoye na tele yo bapesi yo mbongo te mpo ya koloba awa ti bapingi eloko te volonté na nga mokaka na guérison na nga moto etinga force kotemoye nayaki en tout cas glycémie 414 après nalandi traitement glycémie mpe te ezalaki suna bamione ande na nde kosentir ezalaki bien te ezalaki mione glycémie en tout cas nzoto ndo bazobimisa makasi nayaki meme mpe poende naza lelo boye te en tout cas malakisa docteur Kabe na leli ya liboso na opesa nzambe merci ya mibale nzambe apesi docteur Kabe mayele mpona kobikisa bato en tout cas nzambe anaza bien lelo ntina azoloba boye tosika na nge esili mama balobaka o mpo moto atémoigne kwa ndenge yo moko oloba monono na docteur Kabe apelaka mbongo yebisa biso awa makambo oyo oloba vraimen makambo omoni na kati ya nzoto na yo bie eza bayambo te docteur Kabe apesinga mbongo te naosala mpe marketing te oyo nga azopesa verité nde nabiki naza oyo naza lelo oyo bayebi nga na Kinshasa na Brazzaville bayebi neti ndenge abelaki na nyonso ata te kotambola kotika na batasi naye komona docteur Kabe en tout cas komona nalandi traitement na nga na ndenge esili na ndenge naza oyo naza lelo en tout cas batika tembe te docteur Kabe asala mosala en tout cas papa nazalaki soki omoni nga oloko kotangisa mai ya miso nabelaki zwa kobela eloko bandi atungisanga ezalaki hépatite B asouffri nango mpo ata molai depuis na bandi traitement awa tuka nayaki bien donc naza bien vraiment bien eloko nakosila te esali combien de ans 2 ans osali 2 ans na maladi ya hépatite sikoyo okomi epa docteur Kabe basali yo nini bapesi yo nini
papa quand nde nabandaki batraitement pa docteur Kabe, en tout cas nayoki bien nyonso tu en tout cas bien nzoto mpe ezongi ozoyoka ata eloko ya moke te na nzoto ate eloko te nakomi mpenza vrai bien diabete okotomisa ngai eza na ye awa nabandi mpe traitement na nga bien awa molonake otala bisemi te ndenge ndenge oyaki kwa ndenge normal olobi glycémie na yo ezalaki likolo awa ekiti omeki yango ekiti eza combien eza na 0,87 0,87 bapesi yo nini esali ke ekitama yaka bapesi nga batisan nakomela batisan ti esili te oza diabétique sukisanga badiabétique tout type des hépatites tout type d'itibert nalobi boye oza na ndeko na ye zala interprète en tant que grand maître maison temple du roi Salomon esika mayele ya bato esuki ade ya nzambe ebandi tokodénonce bongo me makambo azoloba eza lokuta me bosukisa ye oza na ndeko na yo kari dentaire tuba nyama na mino wana eza mayanzi ya ngai musombe tuba nalobi aza na problème ya ani sortant tuba hémorroïde interne tuba wana eza tupenza tuba mayanzi na ngai faiblesse sexuelle me wana eloko nalobi boye ye na ngai na eloko moko balobi ke non eza problème ya hépatite cela veut dire virus ezo déstabiliser mutu eza problème ya virus eza problème ya virus bazolanda yo makasi penza ya mutu maladie ezokitisa penza force nyonso ya mutu c'est ça lokola VH sida lokola hépatite ndeki VH ndeko lokola problème cellule cancéreuse tout type de cancer sukisa maison walobaka bongo tout type de tumeur docteur Kabe secret nous eza mwana mobali yango wana secret nous ezalaka nini na kisasa depuis obanda koloba motazotia wa chez namoni ntango toyena mwana mboka Richard Pangi ayebisinga mpona tozala na ye alobi na poto natambolaka mingi na makolo te okomona olamuki ozoyoka bamoto moko boye banini mais quand même avec docteur Kabe na kisi ozopesa ye alobi akomi kotambola makolo makasi apart kaka soki alamuki na ntongo ayokaka mwa bamingai moko na makolo soki kaka atelemi esili nde nayebisi ye ntango ozokende pa docteur osi ata ozoexplike ye nde azoevolue mpe na kisi yo kokanga monoko na yo te réaction nyonso ozoyoka yebisa ye nde omoni quand même ngai alobelaka yo me naza avocat na yo te soki moto atémoigne neti Richard Pangi awuti Milouz opesi kisi deux fois lolenge azoexplike nga ndenge mpe mo nazoévolue nazoyoka sekele na yo eza nini docteur eza vérité ndako na ngai ya mobali secret ya grand maison en tant que temple du roi Salomon zero na benga ndeko na bino na États-Unis na wutu kosolola na mwana mobali oyo alobi grand maison zamba pambula yo obisa pe na États-Unis télévision za radio ozosala ndeko na ngai eza malamu mwana mboka mbote mbote boni naza na esengo ya koyoka yo apati ya mboka États-Unis okoki koexplike biso oyebi docteur Kabe ndenge nini non nayebi docteur Kabe d'abord na télévision natalaki ye kaka na nzela mpe ka émission ya Fofana mpe Fofana aza ndeko na ngai alors na wande ya kotalaka na télévision nazolanda batémoignage na sikoyo lokola namoni boye mponga mpe natya mpe ka motu mpo aza mpe na problème etungisanga makasi na ndako problème ya mwana okoki koloba nini mpo yo oza na mboka États-Unis mondimeli bokoko na yo ozongi kisi eke mati avion eke États-Unis yo atake parent oza na États-Unis comme conseil na oyo okutani nango c'est ça
ya kosakana te pa ya mwana évolution ya makasi. Alors il okone pesa kinga somo na vie que oui. En tout cas, pour comique qui s'appelle Zakamalam, comique qui dit ça, ezali malam, comique qui dit ça, c'est que humilité, mais humilité précède la gloire. Ce que mon esika ou quelqu'un me sala malam, yo mi qui dit ça, pour que mon Nzambe akosala na tout ça, et puis mon docteur Kabé atanga amiga komo ya Nzambe. Ndé le constitue ya direct ngai na lokepe ya mwana. Atanga ka komo ya Nzambe kona kaka. Alors, qui se wana qui se sala musala, concerne pour qui non, soki bami kitipi bakomona guérison na nzela bana pe bana bakosiritabli bakosonga bien ndenge Nzambe akilaka. Donc c'est ça na pousse na kobande yango wana. Elo moni li comme de côté la pays au bandité metala elo koni mpona bana mboka ngo mpanda kala elo comme ça makaki tala kaka. Merci beaucoup ndeko na ngai parce que tolobaka toujours télévision eza radio te. Na banza ke soki botali na téléphone au comme même un numéro docteur Kabé a commis kombote mais code eza pene ya États-Unis bokomona papa photo na ye na madame ndenge alobi boye biso ba africain totalaka ba mboka o to fandaka te. Merci. Tozalaka na confiance ya originaire na biso. Merci. Lokola docteur Kabé na ebani na ye te ke tokutani docteur Kabé akendaka mpe États-Unis te akendaka mpe France te me mosala na ye nde eke na bamboka wana yango alobi conseil na ye ezaki na bandeko na biso totalaka bapays tofandi te me ngai bokasi to courage eza ntango docteur Kabé abelelaka kombo ya Nzambe parce que ngango aleki banganga nyonso nde Nzambe botala ndenge akela mokili ndenge akela mapata ndenge akela banzete po Nzambe nde apesi docteur Kabé mayele ya koyeba nzete mpe kolamba nzete oyo ngai na retenir kaka yango wana naza na sentiment ke oyo tolobaka ezalaka lokuta te po nga moko na voyage nanu te po bokoloba te keta yokani na moto ezala nga ezala trésor zolozolo tokei epai te apart kosala fierté ya baterritoire na biso na baprovince na biso télévision eza radio te numéro ya téléphone yango wana code yango wana tokomi mpe kombo na ye te matake para andimi kotémoigner nayebi bana ya baautiste à travers mama na biso Elodie oyo awuti mikili ya poto na Belgique nde asali centre yango na Nzambe. docteur Kabé sentiment ya télévision ya émission tosalaka nde yango oyo moto andimi kotémoigner mpe alobi aza para nini okoki kobakisa à travers ya témoignage oyo Conseil eza moko en tant que maison nayebisi bato boye totie Nzambe liboso ngai naza sima soki Nzambe te mobulu message ya suka mpona grand maison mpona nazomobilize bandeko na nga oyo bazoignore médecine na bakoko na yo médecine naturelle oza na mwana aza autiste mwana lokola kizengi mwana avandaka te bolandi message en tant que pasteur na États-Unis apesi maison confiance nalobi ndeko na ngai nakotikala kozonga nsima te mpona un individu mutu moko avandi esika moko azolobela mpona docteur Kabé non même ata Nzambe ye moko Jésus ye moko ntango azalaki na mabele banani babetaki ye ezalaki bambila mais chaque dimanche okuta mutu me na mbila mpe bazokota mpe église bayokomona te tobetaki ye mais asolo defo tobeta mpenza indisciplinaire maloba bandako beza bien te mais bakuti ke non azalaki mpenza na busolo c'est ça ngai nalobaka boye mokili soki vraiment l'état te ndeko na ngai eza mokili te mpo na ngai il faut baédike mpe mutu badéclaration eleka mpe te ndeko na ngai yango nde omonaki jésus abanda kopesa message mais bambila mpe bazalaka na kanda bapesa mpe mpenza matoni te il faut toédike yo mebe eza wapi eza bibilia chaque dimanche okokuta mbila nyonso aka église ndeko na ngai Nzambe apambula bambila nyonso ya monde mobimba ya mboka na ngai te mokili mobimba bapambula bango yango nde omoni nayebisaka bato mokili oyo eza ya Nzambe eza mpe ya leta sante na yo eza ya Nzambe ye moko
mobimba na bino eza nzambe ye moko mais il faut ozala mpe lisusu na mpenza moto azoconduire yo eza l'état soki oza indiscipline il faut baédike yo mpenza ndeko na ngai obotolaka biloko il faut baédike yo mpenza napesi ceinture ya bandoki atalaka ya bandoki boye alobaka mpe te zolozolo nzambe apambola ye DJ Quick ceinture mpenza mabe omoni mabe ondimaka te ke ye ekota mpenza na motema merci vraiment lineti ya Mobutu nabengaka mwana oyo na mopanzi na ngai lineti ya Mobutu nzambe apambola Fofana okufa motu makasi yo baloba di me ntango ozopose grand maître question ndeko na ngai zala makasi ndeko nakotika bino bongo te napamboli mpe mwana oyo ya marula masanga mafuta nzambe apambole monde mobimba oza na hernie discale sanga drépanocytose ou bien anémie SS prostate et puis tumeur cérébrale tout type de cancer du sang cancer du col utérin cancer et puis cancer des os tout type de tumeur et le cognon se vimbi na nzoto na yo yeba ke mukolo ma santé na yo eza na maboko ya grand maison bomoi na yo eza na maboko ya nzambe lokola ye moko nzamba tiki pe de tisu lik mobimbe pour la guérison et puis naza satisfait na partie ya mboka na ngai aser ndeko désert ndeko na ngai nzamba panguna ndeko désert mais na le faudrait na vendre pesa na zongo pesa Mugishi Mba ndeko désert il faut na vendre pesa mais mibiso na mateya ndeko na ngai pesa na zara pesa na zongo wana apangula yo ndeko désert Gomira, oui, nous sommes capables. Les trois wana de konanga naza penza se penza ya makolo na yo wana penza na bapino na yo wana nde kokota penza grand maison na koya na bapeti wana o penza bajidoka wana il faut za penza na makolo akocha mshide mais petit kota na wana kobenga nganga na wana mais merci sinangongo bitongo biaka venga merci akozala na fikini ndeko na ngai akozala na fikini kana porte merci ndeko na ngai na kabinda mukole yoka bakombo zalaka na kabinda mukole merci ndeko oyo ya ngai ceinture ya grand maison petit na ngai oyo tobengaka ceinture ya grand maison mutumpule mutumpule sinon bogo kabinda mukole merci mutumpule pete na nga bakobeta mpenza pete bazolia sino gogo emona porte ome akoza na porte mais mpenza bazolia mpenza nzoto ya moto mais moto aza kaka ozotumpuka kaka merci mutumpule merci ceinture nyonso merci ceinture ya grand maison Fabrice Nkaya mwana woyo nayebi te mwana woyo aza nsango mwana woyo nayebi te natia ye kote masculin ou bien féminin nayebi te Fabrice Nkaya mposa na ngai ye na mwana woyo na ministre na ngai koyiba ngai mwana wana te soko yibi ngai ye ndeko na ngai merci ndeko na ngai oseya mai munene ebale mai ya mungwa esika na vana merci monde merci DJ Quick ndoki misu mine Nalaka toujours matara makolo na wana ukoma nakona muto ngojike mais ba faut na renforcer ndem merci wanezaki Dr Kabe la personne en bonne référence référence au monde entier référence zamba pambula mwana nyonso ya katakongombe na bosanité na pidis côté ya lomela
Ah, oui, bah appelle l'homme. wana esika na ngai na vandi Na village natal la maman na ngai. nalobi esika ngai na vandi bandeko na ngai elomela nande amboka mami ndimena bu vraiment motema kaka nzambe me nzoto etambola kaka c'est le temps. Merci. Zamba na nguya en tant que grand maison. ezalaka bien mutu koloba pe originaire na yo koloba pe esika outi nde place talobaka toujours bokeseni na ngai na bino nde yango bozwi telefone me bozwi nzoto te. C'est ça. bozwi telefone bobungisi répertoire na nga ti. C'est ça. na mosala tu tosalaka ezalaka bien koyoka trésor zozolo na mosala na caméra bapamboli yo koyoka kopambola Amos Lubaki Manisa Kembo, Didier Ki, équipe à Tokomi wapi, Epenge Fofana, azalaka na Sengo, Nekanga na bandako, na bamituka. Zabilo kwa mokili. Mais lokumu, dignité nanga, olekanga na ngote. Musala nyoso sa témoignage, c'est que ça musala te. C'est ça. Na sepeli na ndeko na biso parti aux États-Unis. Alobi sentiment nanga to esengo nanga eza komikitisa na kolata orgueil ya kozana New York kozana Chicago mais lobiko ya mwana nanga euti na mboka nanga yango nde sentiment nanga yango yoki na lobi anglais na lobi lingala mwana kofinga biso afinga biso na sana sentiment ya ke bato balandaka ngai pe bato babikaka soko obengi docteur Kabi expliquez ndenge oza kobela eza lokolo okoti na douche mozoyoka douche esoni ezalaka te soko okoti zwa savon zwa mai nika nzoto omoni docteur Kabe expliquez ye ndenge oza koyoka soki asali kisi omeli esimbi te expliquez ye à travers explication nde ye pa aza koévoluer est-ce que nakosi Kosite. Le docteur Kabe a un téléphone yemoko. Bengangai que docteur Kabe a zawat. Est-ce que na kosi docteur Kabe a un téléphone yemoko. Dilambo